Mot du jour, Maloba et mokɔlɔ. Joufflu Mabúndi, Mabundi. Exemple, Okomi Mabundi boye, Okomi Mabundi boye. Dis donc, t'es maintenant très joufflu. Jouet Esanele, Esanele. Exemple, naza bisanele, ebele. Naza bisanele, ebele. J'ai beaucoup de jouets. Invité, Kobiyánga, Kobiyánga. Exemple, Tokobiyánga yo na eyenga na biso. Tokobiyánga yo na eyenga na biso. Nous t'inviterons à notre fête. Intéressant. Na litomba, na litomba. Mwana-mobali oyo azali na litomba. Mwana-mobali oyo azali na litomba. Ce garçon est très intéressant. Insulte. Lifinga, lifinga. Exemple, ma finga ya somo. Ma finga ya somo. Des insultes graves. Esquiver. Kowumba, kowumba. Exemple, aza kowumba mituna ya tina. Aza kowumba mituna ya tina. Il esquive les questions pertinentes. Espoir Elikiyá, Elikiyá. Exemple, esengeli kobomba Elikiyá. Esengeli kobomba Elikiyá. Il faut regarder espoir.